il y a Yves Mabamba. Si tu es bien, si tu es propre, si tu... Bonjour, bonsoir fidèles téléspectateurs et pourquoi pas tous les abonnés de Bongania Media et pourquoi pas ceux de B-Image Télévision, Bundesimage, voilà. Aujourd'hui, Bundesimage Télévision ainsi que Bongania Media, nous recevons pour vous Monsieur Tunde Lopango Yavanka, voilà. C'est avec lui, nous allons essayer un peu de parler, d'échanger. Comme d'habitude, les boyebi que nabi image télévision c'est toujours la bilingue, donc tout ça c'est vraiment le poto na lingala lelo vraiment to yambi pour nabino Monsieur Tunde Lopango et Abanka. Donc pourquoi Lopango Abanka vous voyez bango mo compé sa l'explication surtout. Bonjour Monsieur Tunde. Losako maman, losako. Bonne santé. Kimia kimia et bon bino bokono. Bisope bokono te toza malamu. Ah. Merci. Pourquoi d'abord Tunde Lopango Abanka? Tunde kombo na ngai. Kombo na yamba ya bokoko. Lopango Abanka isanga na ngai. Lopango ya banka, isanga ya banka. Banca là, ça n'a pas de signification parce oui. Que comme on a ça paraît un peu bizarre, un peu mystique si je peux le dire. Mais et là mystique, tout là bizarre, ils allaient plutôt le lenge kani comme on a ngai ko sonner bizarre tout mystique na litoi ya mwana Afrika. Wana nde mutuza on a obenga mystique. Pour chinois, soko yoki ndeko kombo ndeko na Chongli, akomona bizarre tout mystique te. Mundele soka oki kombo ndeko na Jean Bourdin akoyoka un peu mystique te kasi moto moindo soka oki kombo ndeko na ya moindo amoni ndeko na ya moindo ayambi koma bakoko na akomona ngo ndenge wana nde eloko esengeli penza komona mystique ezali eloko wana. Ok, merci beaucoup. Voilà, tout ça qui évolue, tout est banane. Nani oyo azali Monsieur Tunde Lopango Yavanka nini oyo yo osalaka nini oyo ezali yo omekana ko expliquer na bato bazotala biso ba comprendre nani oyo azali na droite na ngai. Bon ngana azali moko ya bana lisanga Lopango Yavanka ndenge na lobaki toza lisanga ya bana oyo ba longwa mboka kala kasi bazongela bokoko to ba valeur na bango ya kozala africain auto bengi na lopoto. Donc tokela ekelama donc Lopango Yavanka zali sanga ekelama pona epa ya mokambi ya banka comme na wabuza nkaka azana na Bruxelles kasi belé a bana Congo pe baebi wabuza nkaka akela lisanga wana na tina ya kozongisela biso lolendo wana pe ya kozala moto moindo lolendo wana ya koloba pe kota na biso lolendo wana ya kovaloriser nanu bobiso nanu liboso ya kozela ete moto mususu a valoriser ndenge wana lisanga wana ekela pa ya ndeko na biso wabuza na sima bon toza na bilenge bele to bandeko bele baza pe na kata lisanga wana ngai pe naza na kata lisanga wana mais lisanga wana eza pe bandeko batala habiteni bele nga na lisanga nazali plutôt moto oyo akanisa par rapport à la question politique to sociale. Donc kasi balanga nzembo baza na lisanga wana na ebite soki bozala tango botala to boyoka mindule na biso eza mindule moko elobelaka mingi bah, problème sociétaire, donc cadre au niveau économique en Bokanabiso et cadre au niveau social na identitaire. Il y a moi tina penza ya lisanga ya bana Lopango Yavanka. Ok, voilà, merci. Tina topé ya wana des valeurs obino boni kopé ça na poso moindo topé ko valoriser culture africaine ko défendre même na niveau étranger. Et nini oyo ici oyo bino bomeki ko défendre peu bolobike esimbi na côté boye banda to bani musana to banda to se remettre ensemble ici to longi nesika boye to longi na note nesika boye. Zami to malamu mama eloko moko na koyebisa bino eza ete omoni soki okola to botam to ozokola ozofanda na mboka mopaya eloko omona bambeba ebele na communauté na biso. Bon, on n'a pas déjà bandi déjà dans des to lisolo la biso ni to fonga ba to fonga déjà lisolo ba kombo na biso déjà. Donc ngai nazo biso banda ba e ba banka to bona rango penza na liste mo ma bete ngai naza na culture na nga oza riche na biteni nyoso to za na ba kombo na biso o eza na signification nango o eza na ba signification na bango spirituel kasi ndenge nini déjà to ko za ko ya ba kombo na biso te. Cadre wana biso banka to bandai déjà mouvement wana na poto ya ko te ya kabandeko esengeli to sala nyonso to pesa bana o to zobota
bakombo na biso bakombo ya bakoko na biso bakombo oyo lakisi bobiso moko pamba te lelo tokomi na 2019 bandeko bele na poto bazobota bana oyo bazopesa bango mpenza bakombo ya biso yango wana kutu ezopermettre bazala plus connecté identitairement na bandeko oyo baza awa donc ezalaki na ntina nango iteni mosusu ezalaki mpe oyo tolobelaka tobanda kobeta ngo mpe masolo mingi na mindule na biso totika bandeko na biso basi batika kopakola kopakola wana ezomema bambebe ebele ezomema bamaladi ezomema bamaladi ya po ezomema mebele bandeko na biso basi bakomi malembe kotika kopakola oyo kozala na lolendo ya langue na bango oyo nzambe akela po eza nzambe moto akelamo ezali banka te même chose mpe par rapport ya basuki bandeko bele awa kutu na Kinshasa na kamwe na ye nazomona bandeko bele bazotika basuki na bango naturellement ekola wana ezali peut-être na cadre moko peut-être culturel oyo biso édifice oyo biso na banka tokokaki komema surtout mingi na diaspora esika tobandaki kofanda to tofanda. Est-ce que le pango ya banka eza kaka to lisanga ya banka eza kaka actuellement na niveau ya étranger to na diaspora awa pe bodena lisanga to be ba ninga o esi basangani awa pona ko défendre pe kaka même idée wana na niveau ya oui. Awa to pe na Congo le pango banka eza ligmo ba munene banka elarisika rosa lanka ozana docteur rosa lanka ofanda na Chicago banka baza na Bruxelles banka baza pe na Kinshasa awa nka ezali ezaleli ya kobwakisa bosoto ya bandeko ya banguna mpe ya kondima ya bolamu ya biso donc banka bazala mpe effectivement awa na Kinshasa ndenge bazala na Canada ndenge bazala na France ndenge bazala na Allemagne to na Belgique. Ok, merci. Tokotama moke na ndenge balobaka ke ba oyo bazaka libanda ya terrain nde bamonaka baerreur oyo ezalaka kati ya bajoueur lolenge bino bozalaka libanda ya mboka bozotala mboka na bino nini oyo ya pasi esalaka bino ke lobaka il faut tosala effort tolonga esika boye po ke mboka na biso ezala mpe développe lokwa bamboka misusu ekoma mpe na niveau moko respectueux lokwa bamboka misusu ndenge bazorespecte mpe bandeko misusu ndenge bazozala respecte na bamboka misusu. otondi mingi mpona mituna omoni ezali na eloko malamu mpe na eloko mwa mabe to ngambo ya malamu na ngambo ya mabe ya kokola na diaspora ya mabe eza ete okoki kokoma déraciner na réalité ya environnement na yo naturel yango wana omonaka bandeko ebele so balongwe Kinshasa bana bomwana bakokaka susu koloba ndenge na bango te kasi nka ezopesa elimo mosusu ezopesa yo volonté wana ya kozongela ya koyeba monoko na yo to nkota na yo bon eloko sikoyo ezali malamu na ndenge ya kokola na diaspora to kokola na bisika mosusu à part awa eza ko ozali confronté na baréalité to na bapopulation mosusu mingi baoyo bakola na poto to babotama na poto ntango baya na poto babandaki kofanda na bisika oyo bazalaki confronté bafanda na bandeko oyo bayuta bisika bapakistanais bapolonais barusse bachinois baarabe donc na ndenge wana ozomona ezaleli ya bato ozomona na lolenge nini bango bazali wana sikoyo na cadre nango ozomona okoki komona mpe biloko moko positive na cadre lolenge na bango oyo ezozanga mpa na biso plutôt dans un aspect culturel mais oyo mpe eza malamu eza ozomona sikoyo mboka oyo eyambi bino lolenge nini bafandaka lolenge nini bazali biso tomesana kokopie nyonso oyo mondele asalaka menga nalobaka tokopiaka nyonso te tokopiaka kaka ya mabe ya malamu tokopiaka te pamba te ndakisa napesaki yo par rapport ya valorisation ya ndinga to ya langue oyo mindele bazala nango bakela bainstitut mpona kovalorize monoko na bango langue na bango ezali identité na bango donc société na bango ezali basée par rapport au socle culturel na bango nsima sikoyo omonaka bazokende sikoyo na cadre ya développement économique bazokende na cadre ya technologie etc. modernité nyonso wana basalaka ezalaka toujours basé sur un fondement ya culture na bango makasi oyo bapréservaka jalousement oyo tolobaka na lopoto oyo biso tokokaka kosala te kasi tokopiaka est-ce que tokopiaka malamu soki tolingi tokopie mpe souci wana oyo mondele azalaka ya kopréserve culture na miso na oyo ya banka est-ce que tokopiaka ya mabe ya malamu mpe tokopiaka te mingi tokopiaka ya mabe mingi tokopiaka mabe pamba te nalobi
mundele azali na bonzambe na christianisme na ntango ya kala lelo mundele azotindika mingi christianisme wango pembeni na société na ye kasi biso oyo tomona nini tokapelaka christianisme wana ti kasi est ce que tomonaka makambo mosusu mundele asalaka ndeti par exemple pour préserver culture na yo tokopiaka eloko wana tokopiaka yango te topesa yango kutu valorisation te yango nazoloba ndakisa tokopiaka mpenza mingi ya mabe kasi ya malamu tokopiaka te yango wana tozokoba mpe liboso te mpono koavance mpo kokoba na culture na technologie na modernité na économie soki oyebi socle na yo te soki oyebi esika outa te soki okoki kovalorize nanu ya yo te ekozala mpasi mpo bandeko mosusu oyo tolobaka ke balingaka biso te balinga biso milinga nanu milinga lolenge ozali liboso ya koattendre na moto mosusu alinga o so milingi te moto mosusu alinga o te eza exactement eloko elekaka na communauté noire na mokili mobimba tokoki nanu kokóma na niveau na te oyo tokoki kolobaka tomilingaka mpenza lolenge nzambe ya mpungu to nzakomba to vidi mokulu aza na biso tokomi na niveau na te. Ok, monsieur Tunde, exali déjà mikolo boni to pe ngonga boni banda oyo yo ozwi conscience ya ko défendre culture africaine pe kokota na lopango ya banka ndenge tozoloba et déjà tango boni esali conscience na ngai na kota na banka na bandi na 2007 mais conscience na ngai penza lamukaki na 2008 ntango nayaki mbala liboso ntango nazongaki mbala liboso na mboka elakisi ete na longwa mboka bobwana mbala liboso nazonga mboka ezalaki na 2008 mpona kokunda defin papa na ngai nazonga na mboka eloko oyo einterpelaki ngai ezali tokaka toujours ke bakongole bazala en fait mitema malamu mitema pete en gros tozala na biso bato malamu banini 2008 nazongi na mboka mpona kokunda papa toyebaka bakongole akenda église en fait moto akenda na église azaka ozala ne mitema pete 2008 oya onakini eloko moko interpelaki ngai esalanga motema mpasi ezalaki justement niveau ya insouciance collective par rapport ya bato oyo bazali na bozangi nayebi te soki ososoli niveau ya insouciance collective par rapport à bato oyo bazali na bozangi elakisi ete okoki komona na ye na mboka oyo bato balobaka soi disant toza bachrétien toza na mitema bio kasi ozomona bana 3 ans 4 ans bazotambola na nzela bazosenga mosolo bazosenga mwa mbongo mwa quelque chose donc osentir délaissement ya bana osentir que bana oyo baza délaissé na cadre ya mboka moko boye oyo soit disant 98% est chrétien et ils ont des valeurs chrétiennes donc eloko moko ekozala eza normal te oyo na mboka moko oyo ozomona ete osentir mwa likunya mpe epa bato likunya ekozala mpe bozangi mpe ekoki kosala mpe yango moto epesaka likunya mais osentir méchanceté moko boye oyo eza mpa bato en général makambo wana nyonso sikoyo na mitunaki me bango nyonso bazalaka boye de lundi a vendredi bazalaka baswanaka basisutenaka te kuna oyoki boye kuna oyoki boye dimanche bango nyonso balati kitoko bake église bazobondela mais sikoyo église mosala église na bango sikoyo eza nini est ce que eza mpona kopesa kocréer citoyen moko boye oyo aza na compassion oyo aza na bolingo oyo akabolaka to église yango ezokomisa biso bato oyo toza en fait yango wana mpe sikoyo na 2008 wana nakotaki sikoyo makasi na bokoko nakenda kokuta na bandeko mangongele nde papa nkusu bamouvement nyonso oyo ezalaki ya moko boye ebimaki awa na kinshasa oyo ebandaki koprédire soi disant bokoko maintenant avec un peu de recul tokoma mwa kebakeba misusu tomona ke balandelaka makambo mais basala mo peut-être kaka mpona baintérêt misusu tomona ondire baokende kaka badirection na église tomona tokomozwa yango na mwa bokebi mais ezalaki mpona ngai raison ya kokota mpenza makasi na makanisi na ngai ntango namonaki justement situation ya muntu kongo donc ya kongolo ebele balingi babongola mboka kasi susi ya mboka oyo eza nanu kobongola kongolo soko obongoli kongolo te ezaleli na ye lolenge na ye ya komona mokili lolenge na ye ya kointerprete mokili soki tokoki kobongola eloko wana te
toko bongola mboka mboka ote ezoleka nanu na kobongola motu tokela kongo ya sika. Changement nini oyo o constata na vie na yo depuis au kota na lopango ya banka que le lozo défendre culture na yo partout aux lozo défendre bango et eloko wana esalamaka ndenge nini bana yo epesanga kimia elongolanga bobangi surtout bobangi po so ndenge tokola na culture chrétienne eloko moko culture chrétienne ona lingaka te ekolisa na kati ya bato eloko yango liboso eza bobangi eza la culture chrétienne to musulmane eza culture moko boye eza na besoin kokolisa bobangi mpona komeka kososolisa yo ete tata moko auta mapata mpona kosauve planète na biso eza na bobangi eza kaka na kata bobangi wana mutu ezosala ete mutu mpenza ndimaka ke tata moko abotama par une mère vierge eza cadre kaka bobangi wana ya lufelo wana soit les autres moto mo ezozela wana kaka ke esalaka ke ba adulte consentant bakoma mayele mokie koleka kutu bana mikie mpona kososola makambo moko boye oyo kutu eza kutu bososoli ya mokili te mpo mokili oyo eza na barègle nango soki nazwi micro na yo natiki yango na se eza na règle ya gravité micro ekoya eza eloko moko te esalaka micro wana etelemi boye gravité esalaka ekwei eza na barègle biologique oyo esalaka mwasi avant bota il faut mobali azala présent faut mobali actement sexuel eleki babotimaki mwana botami eza barègle moko boye oyo ngai to bato lopanga banka bakela te eza mama nzambe to tata nzambe moto akelango ozomona donc bobangi wana oyo elongwa na kati na nga epesaka nga kimia na kati na ngai naza bien mpo nayebi kosala différence entre le bien et le mal bolambu mabe nayebi ete soki osali nga mabe ngai kaka nakozongisa mabe nakopesa litama mosusu te wana ezali évangile na banka te ezali tokobenga ni logique moko universelle oyo emonana mpe pa banyama ngai soki osali nga mabe so nasali yo malamu okozala kutu motive kutu oya lisusu osala nga lisusu mabe nakopesa litama mosusu okolia likofi mele oyeba ete kuna bakendaka kotungisa mutu te wana eza mwa mwa ndakisa moko boye tokopesa mokie mais bien sûr tokokota na bonizio makasi tokoki kodéveloppe yango mais ezolakisa réflexion na biso ndenge tozalaka biso bayelo tokokende nango tomemi yango na cadre mo mosusu mondele mabe nyonso mondele asala biso mabe nyonso basala biso depuis ebandeli ti lelo baconséquence nango toza nango kasi est ce que yo oza mpenza na sentiment ke tozongisa likofi to tozopesa lisusu litamba babeta biso lisusu bien mpona yo ozomona nini tozopesa likofi su litamba tozomipesa lisusu makasi tozokanisa ete tozoresiste kasi napesaki yo ndakisa moko na cadre économique soki ngai na otia essence total outi France soki nga congolais na kinshasa na otia essence epa total essence total wana azwi yango wapi kana mabele na nga ti azwi essence wana mabele na nga azotekela nga lisusu essence wana double prix sikoyo to comprendre ke banko ya mondele eza susu banko ya kalite azwi chikote azobeto chikote ezali na barègle économique bazozwa biso na barègle économique oyo baétablissa oyo nayebisaki yo batata lumumba en fait combat na bango ezalaki par rapport à ce système et modèle économique qui condamner capitalisme en fait ozomona donc tozokoba kaka na kati wana tozali bon bakomisa biso docile bakomisa biso bameme mpona yo tozwa na biso indépendance te tozwa lipanda te mama lipanda wapi ewuti obe tolo lisolo ke lipanda solosolo engai eya na tata lumumba assassinat tata lumumba epuis règne ya seseseko mais eza déjà symbole que lipanda ezomi te po moto amimela bino lipanda moto abunda bino mpona lipanda bobomi après 62 conséquence nango eza oyo toza nango lelo mingi baloba tata lumumba alikami il fallait tikala mindele bafanda mais mpo bayebi mpenza bamécanisme ya économie te to baraison mpo anini tata lumumba mpenza akufa ozomona misusu baloba akufa naye mpo alinga azongola mwasi na ye ozomona donc boyebi eza mpenza mokie to boyebi ekoki kozala kasi
boyebi penza na vision na biso te lolengi na eteni na biso te. On a éducation ça bien, chic ça bien, mais éducation na système oyo, chic na forme oyo, mais bozo ke la bado, bozo to ke la nini, to ke la kaba futur leader o ba ko opprimer peuple na bango na cadre capitalisme kala. Lobi na saraki ba bato bazo sala ba thèse na bango bana bazo sepela. Mais ngata na mona bana bazo sepela na mona bato bazo sala ba thèse ba doctorat, ngana mona bango ben na bazo sepela ta. Et là, il faut tout ça là, avant tout, quand il s'abat dans l'éducation, donc au niveau étatique, ils allaient qu'au bon le système éducatif. N'est-ce pas Manuel Morobwe décalqué par rapport au modèle belge. Après, aux analyses panda. Et ici, matin. Et ici, matin. Donc, il s'abat chinois. Les chinois, je suis que dans la chinois. Aussi, aux mois, et Lili Lolengenini. Chinois a établi ça, système éducatif. Ils n'ont rien à voir avec le monde. Mais tu as les Chinois ici, tu as les ici, tu as ils ont dit ça, on peut un exemple, parce que c'est la réalité. Tout le monde a un go. Tout le monde a un go. Donc il faut tout réformer Makambe Belé. Les politiciens ont besoin de barra. Ils ont besoin de barra. Tchaka, tchaka, tchaka. On s'en a parlé le moment. Au monde, on a politicien qui ont articulé réforme dans mon neuronaï. On a eu tata wa koza na mwa mzela. Ton membre il y a le pont là-bas. Ton membre là-bas. Ok, merci monsieur Tunde. Et ça là parce que tu es bien attendre à caler là qui ceux qui m'ont takufi. Banda ko bimisaka mbeto na ye, ba cheye ba lelier ba lingi ba kekokunda. Mais le comment ko louer ba salle et comment na place ya ko pesa fololo. Oui, na paquet ya jus, toma ya sukali. Pétant bogo otikaka mutu na lilita mbala mort ba paquet na bar. Façon wana et to benga opeka modernisation, toto lo ba mao eza suna mitema ba tuté to benga ngoni par rapport ya yo et tant que membre ya lopanga banka moko na bango. Tango mona changement wana même na niveau ya tristesse na mawa ba tu ba changer moi style moko ya bolelela. Yo pona yo ko loba eza changement eza modernisation to eza batu bazo ke na li philosophe ke baeba eza bobungi na désordre bobungi désordre oyo ezo régner et puis bobungi oyo tozala nango déjà en général ndaki ça omoni na bomo ya moto ezala na phase na bandi misato oyo eza penza na motuya to minei ezalaka ebotami ezalaka kokoma mutu kokoma mobali donc olongwe âge oyo tobenga mineur okomi adulte maturité ezalaka na libala mpe ezalaka liwa biteni wana minei eza ancré na bavaleur na biso bokoko eza biteni moko tobandaki kocélébrer donc eza na bacérémonie nango eza na badogme na bango eza na lolengi bikila nango ndenge nini esengi kozala na kati ya biteni wana minei omoni epuis eza kaka te mpa na biso okokende mpa bapeuple ebele komonake ntango tozobotama ntango tozokoma mobali to mwasi ntango tozobalana na ntango tozokufa ezali bilembo moko ya mutu ya makasi epa na biso e na bilembo wana nyonso tu Congo par exemple na funérailles na bango bayebaki eza na funérailles mususu ezalaki approprié na bakongo bafunérailles mususu eza approprié na baluba bafunérailles mususu eza approprié na bangala eza approprié na bikolo lolenge nini basalaka makambo nango epuis ezalaki na ntina nango yo sikoyo ntango oye olongo ozo néglige déjà na dialectique na o coutume elo bapasteur na bino basala yango wana bazo minimiser coutume coutume so ezaka eza parce que coutume ya makasi yango na mutu ezopotana kaka eza kaka soni mobale osalaka coutume so donc parce que coutume ya makasi ezorésister kasi so totali malamu dialectique ya bapasteur eza kominimize yango et puis ntango bango bazominimize yango inconsciemment na subconscient bato mpe ezokita omoni nga na assure que so oke otali ndenge tobandaki kosala funérailles epa bakongo il y a 200 ans au la différence ni tout ça la funérailles lelo en 2019 on a sûr qu'au monde la différence au monde il y a 200 ans tout ça qui dans moi
structure ezalaki structuré ezalaki omona boye bango basalaka boye basi bakati soki suki so basali boye ezalaki na ntina nango omona lelo oyo ozomona wana ezali désordre oyo ebotami par rapport ya bobongi na biso ya culture na biso mpona yo banani oyo bazali à la base ya production ya babonne manière to mpe ya culture ya mutu na mutu e tobenga totyango mpe bapasteur to balobi église de réveil eye mpona koéveille bato kolakisa bato oyo okoki kosala mingimingi mpe kotosa mpe coutume mais koyeba oyo yo olingi osala toloba eza baéglise de réveil to eza mutu kaka ye moko ndenge azokende na libungi nakobanda na nga na banda toujours masolo na racine nango église catholique eza na responsabilité makasi ya makambo nyonso phénomène nyonso religieuse oyo ebotami na pamba te mundele akoti amemeli yo église forme ya kondima amemeli yo bible et puis ntango amemeli yo bible wana eza nini ngai analyse na biso banka ezalaki azolongola o bomoto na yo po bomoto na yo ezalaki culture na yo ezalaki coutume na yo ezalaki lolenge obandaki kosala funérailles libala mariage cérémonie ya kokoma adulte etc ntango azolongola yango boye azoboma en fait bomoto na yo abomi bomoto na yo apesi yo eloko moko boye oyo ye moko kutu asosolaka te apesi yo culture chrétienne oyo ezobala na kutu te na eloko yo ozali donc ngai na oloba toujours base ya problème na biso ezali identifié par l'église catholique oyo ebota l'église sur les gens des morts de réveil. Ok, merci beaucoup, Monsieur Tounde. Je crois que tout ce qui est vraiment malembe, vers la fin, comme on a toujours dit, les bonnes choses ne durent jamais. Monsieur Tounde, Nini Oyo, Yoko Koloba, par rapport à la situation économique en Bokanabiso, qu'est-ce qu'il faut faire pour na kotombola Mbokanabiso, kosunga même moutou, surtout à se retrouver, à la renumérer, na Oyoye, à ça na mutokinae, à la mesure, ya ko nourrir, ya ko laisser, ya ko boko la moi, si topé famille nae. Ezana likambo moko oyo toyokaka mingi te pa politicien na biso leadership ya politique na biso ezali likambo tosololaki yango mpe bandi ozoyeba lisusu nalobaki eloko moko boye ya motu ya omoni na Kinshasa soki oza na liste ya komona yango komona yango tozali en fait na mboka na biso toza ba simple consommateur en fait tozo koconsommer tout simplement baproduit oyo ezowuta libanda kasi mingi toza ko produire te donc likambo mboka mbeba mboka na biso ezali mingi lié na industrialisation mboka eza industrialisé te so mboka eza industrialisé te eloko nini esalama oko développer importation donc okokotisa biloko mingi mpona kosouvenir a besoin bato baza na pouvoir d'achat moko faible yo ozokotisa nyonso na mboka na tonga osalaka te na kirdo osalaka te donc oyo nyonso ezosouvenir a besoin bato ozokotisa yango oyo nyonso ozokotisa eza na talu nango ezokoma 2 fois 3 fois plus na mboka bato oyo bafandaka na mboka oyo pouvoir d'achat eza faible donc mboka boye il faut ko-industrialiser toza na makita nyonso oyo esengeli ezala na mboka mpo mboka ezala industrialisé toza na bato soit disant batanga ba ingénierie batanga ba machine ingénierie bafanda baza externe baza na diaspora bisu bazonga bisu mpe baza awa normalement mboka boye il faut avoir la capacité à produire il faut avoir la capacité à kokota peut-être même na lisolo ata lisolo ya pamba ya industrialisation mais mingi toyoka masolo yango te tomituna sikoyo point toyoka masolo yango te ezali lié par rapport ya modèle économique oyo ba leader na biso politique ba accepta pona nini parce que ezopesa bango possibilité bazala toujours na monopole moko économique oyo eza ya bango bino bazopesa bino miki bazocoopérer na balibanais bazocoopérer na bachinois bazocoopérer na mindele biso bapesa biso miki yango na population esala nyonso et articuler industrialisation ya mboka toyini tosala bakiti tosala bamesa tosala babidon tosala bachasse tosala bakirdan tosala balala tozoexporte ndeni na mboka ndeti ya biso tokoki koimporte lilala litungulu nga nakende na wenze namona litungulu euta Hollande maintenant na permettre que litungulu euta Hollande ekota na mboka muta permettre yango aza ndoki pourtant litungulu oyo euta Hollande opermettre ke ekota na wenze bamama nako basala bilanga bakolia nini toluka te o ndoki apumbwaki akakami na nzete wana basolo bidon ndoki ye wana watikaki ke loi wana esalamake litungulu euta Hollande
ezala na wenze oyo mama sikoyo azokemba mpona kolia. Ok, merci beaucoup, M. Toundé. On est vraiment arrivé à la fin. Tout comme vraiment na souka ya émission na biso. Mot de la fin na yo cause à la nini na bande konyo surtout ya lopango banka na bana surtout ya Congo et pourquoi pas na batu sur la biso à l'étranger ni o ko ebisa bango. Batu o bazo we verbalement ko bongisa mboka basosoli eloko moko te. Mboka o po ebonga ekoma mboka o mutu nyonso aza na autosuffisance na ye. Po mboka o ekoma boye esengeli nanu tobongola nanu kongolo tokela kongolo ya sika tokela mutu ya sika na bavaleur na ye kasi atala vers la modernité parce que soki oza na bavaleur na yo te soki oza na cadre culture na yo te na bonzambe na yo te okotonga kaka sur un château de sable oyo balobaka na lopoto otongi ekwei otongi ekwei otongi ekwei pamba te ndakisa mboka na biso lelo. Voilà. Ok, un numéro de contact ou page to pesi comment ba weko komela yo pona bato bakomela biso na lopango ya banka Facebook lopango ya banka voilà na Facebook bao baolanda na Instagram ezali mwananka mwananka wana Instagram pona bao bayi kolanda na Facebook oya ngai moko ezali mwananka mongongo maindo mwananka mongongo maindo. Ok, na Facebook lopango ya banka na Instagram mwananka et puis ba obalinko ya na Facebook na yo moko Mwananka mongongo maindo. Ok, merci, c'était vraiment un grand plaisir pour moi ya koyamba pona bino Monsieur Toundé babi moko ya lopango banka vraiment tout comme nasuka. Merci Nabino surtout babonné ya Bongania Media et pourquoi pas bana surtout topé babonné surtout ya Bundesimage Télévision tout comme nasuka. Merci na batune surtout au bazo continuer ko soutenir biso je crois makam o eloba milelo et ko sunga vraiment mutu attirer les sons nae amonini o esikani akoko bongisa esikani oyo ayiko arranger vraiment merci. Merci à celui qui était derrière la caméra, Bongania, Dimitri Bongania. Et merci à vous, Papa Yves Mavambo, et pourquoi pas au grand A. Et sans oublier le grand chef culinaire, Alain Diasonga. Babi le métissage culinaire, Mabin Zambé. Gastronomie, on valoriser gastronomie africaine vraiment. Le chef Alain Diasonga. Merci à toi, Rachel Rachou, la caramel. Et pourquoi pas à toi, Patrick Tango, Merlin Leroy, vous êtes tellement nombreux, je vous aime beaucoup et je vous retrouve prochainement. D'ici là, portez-vous bien, bye. Si tu es bien, si tu es propre, si tu es